Oui, lelo eza journée na biso, journée de la femme, journée na biso ya basi au monde entier ezo célébrer. Mais eloko ya pasi eza mpona mboka na biso, précisément na Kin, na capitale oyo eza na minute oyo basi nyonso baza focalise kaka balata liputa. Or que journal lelo eza kaka mpona liputa te. Donc eza journée moko tozodébattre na badroit na biso, makambo na biso ebele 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 ebele. Mais basi bakangami kaka. So okei na baterrasse, donc na poko komona basi batondi ebele. Or que mwasi, il faut afaire travailler mayele na ye. Lokola biso boye toza mama ndako, toza bafemme, toza na foyer, donc il faut kosala. Donc mosala, mwasi ka ovanda kaka te, kokende kaka na bafutilité te, na baterrasse, baboîte de nuit, kolata liputa, yango nde succès journée oyo te. Na monde, bato nyonso baoseli wana bateme baosala mokolo ya lelo. Mais biso vraiment, donc eza na paix des femmes oyo bayi vraiment importance ya journée ya lelo. Donc na osenga na basi vraiment, bamama, tolongola idée wana vraiment ya kala to ataka liputa na le 8 mars oyo, mais todéfendre badroit na biso, etc. Donc na dédié mois de la femme na banto na liboso na mama Denise oyo aza première dame, mama na biso, mama Denise na Nkero. Bonne fête de la femme à ma maman, na mama na ngai Mwika, na bandeko nyonso, ami, connaissance, basi nyonso ya Congo, ya Kino, ya monde entier. Vraiment, bonne fête, bonne fête à vous tous.